Toza awa na V Kokodioko. Je pense que bino nyonso boyebi V Kokodioko. Je suis surpris ya komona image ne na Facebook. Ndeko moko amoni ye na wango, précisément na IPN, précisément na wango, afilme na terrain basket. Or eza quartier nga navandi. Ntango namoni yango nde naluku na localize ye, nasoli na V Shaka Congo. Vie baoyo baza ba icône ere moko toyoka soni, ba icône ya mboka oyo, toyoka soni te. Tala yo, artiste ya danger, image yango mpe naotindela, oluka solution esika azali. Aza pa mutu, moto akozwa ya charge te, aza ya leta, aza icône ya mboka, basala ebele mpo na mboka oyo. Leta na biso, baartiste boye te. Eza bapays mosusu bavivre kaka na art mpe ezomatisa mboka. Biso kaka botala minerai, tout ça oyo eza bavaleur ya onéglige te. Peu importe maladi mpe mutu ebouge, batraitaka ye. Oyo eza Kokodioko, eza pasi, eza mawa. Il travaille à la chaîne nationale RTNC. Botala muna bino yeyo. Naza na bandeko awa, bandeko bazwi ye esika navandi na bango, bango yoyo baloba mpona icône na bango. En tout cas, mpona biso vraiment, wana batemps wana tozalaka nanu vraiment te. Toyokabazomonaka. Eza soni lelo te ya komona vie oyo aye koyamba na baipene et puis vie makolo, vie Chaka Congo. Et puis eza problème moko, eza problème ya, eza problème ya vie Chaka Congo te, eza problème ke ya président na biso Fatshi. Boye te. Bavie Kokodioko babato basali trop na bamboka na bango. Tozalaka na jamais na bacitation oyo. Peu importe maladi. Jamais akozala bacitation. Vie aza star, ezofingisa makambo mboka, ezofingisa makambo ya mboka. Donc oyo nazali yango koloba ntuka yango wana, boye te. Tobongisa mboka, boye te. Bavie bwa bastar, boye te, boye te. Makolo boye, bana oyo bayebi ete bakobetela nzela, bakobuleza, bayebi te. Boye te, président Fatshi, boye te. Oyo nga nazanga koloba yango wana, boye te. Balokisaka baartiste. Baba artiste aza image ya mboka. Ce sont des personnes ressources importantes pour relayer vos messages. Bozalaka baartiste na bino, bakonzi bobenga baartiste, bazo relayer bamessage na bino mpe ezokende monde ati, ezoyoka. Mais ntina niveau oyo, en tout cas c'est honte. Peu importe maladie, toboyi te, ezwaka mutu, mais suivi. Les artistes ne sont pas encadrés, les artistes ne sont pas soutenus. Voilà. Ne sont pas soutenus. Lelo artiste Kokojoka akosuka boye te. C'est une icône, c'est une icône. Totala, toya bana mike, tokoli, tokomi na bango. Ve Chaka Congo, oza artiste, oza travaillaka yo président artiste à danger. Makambo oyo nde ndeko alobi etali yo te, etali leta, mais s'impliquer. Tosuka boye te, franchement eza soni mpo na mboka. Depuis ntango ya Zaire bateka image ya mboka, bateka image ya mboka ti lelo. Mais soki moto ebouge, okonéglige boye te, saleté boye na fulu. Lese bakunda yo kala. C'est grave, hein?